AMK Télévision. Bonjour, bonsoir, cela dépend. Il y a ROYO, abonné fidèle, il y a AMK Télévision, Basolanda Galmiko Fax, et surtout, bonsoir, na ba chinois nyonso oyo basabona awa. Bonsoir, na bandeko nyonso oyo balingaka Karim Mokonzi, mais basalaka pe awa na AMK Télévision et pas ya patron des patrons, Amédée Mackenzie Poutine, papa na Iron. Voilà. Na pesibino ba mbote et belé bozala bien. Galmi Kofax aye ko sala nini? Galmi Kofax aya mwa kala awa na AMK Télévision. Galmi Kofax azongi awa na AMK Télévision pour na ko informer na ba chinois nyonso. Oyo basabona awa na AMK Télévision, c'est-à-dire ko beta masolo ko solo la na la Chine na bandeko badingaka Karim Mokonzi la baronne déjà bandeko na ngai actualité makambo ngezo leka boyebi yango to uti ko découvrir ba audio to uti ko découvrir ba vidéo to uti ko yoka nyonso to uti pe ko mona nyonso na ndenge nizalaka toujours Karim Mokonzi mwana mwasi babundisaka mingi Karim Mokonzi toujours combattu Karim Mokonzi fadi bandeko ne ba congolais bandeko ne ya basi oyo ya zwaka na loboko oyo afulaka bango oyo apesaka bango succès malheureusement kaka bango nde bakombataka ye na koloba nini la Chine. Alors déjà na pesi mbote belé pa ya Dadi Mafungu Fungule na pesi mbote belé pa ya Vena Biso Franck ya Franck les grands moines na pesi mbote belé na pesi mbote belé pa ya Bera de Prince des Amunda na pesi mbote belé pa ya Guilhem Maïndou les mannequins de Paris Vena Ngadi Dosingi crème magique les crèmes magiques parisiens grand frère ya Karim Mokonzi na pesi mbote belé siko zali bozala bien Ruth Kabasel et pas la Narabiso Ruth Kabasel et pe alingara Karim Mokonzi la baronne. Voilà na MK Télévision bandeko balingara Karim Mokonzi o basabona awa boyo kasiko masola Karim Mokonzi. Voilà, actualité nous oblige bandeko na ngai. Histoire ya Karim Mokonzi c'est un peu compliqué la Chine. Bandeko balingara Karim histoire ya mutu na bino bolingara histoire ya mwana mwasi o na koma Karim o bino bolingaka ezali un peu compliqué. C'est-à-dire vinaye banda bima banda koma grande banda pena c'est-à-dire donc à mata pena niveau bitumba na bitumba vinaye vinaye bitumba na bitumba vinaye complot vinaye coup sur coup. Alors et donc ça passe pe mawa et ça la pena bien té bandeko nango bolingaka Karim Mokonzi la baronne masolo le kamikolo ya Blandino Mari masolo ya ba Myriam masolo ya ndeko wana ya Era Ramsès génération consciente mais apparemment et comme une génération inconsciente ngana koloba boye la Chine de Karim Mokonzi la baronne botala niveau ya ba ku oyo ndeko na bina kutana kanango bandeko tu bolingaka Karim alors botala niveau ya ba ku oyo Karim na kutana kanango kaka bato ya pesa confiance bango wana nde batu bakayembeli na mokongo kaka bato ya fulaka kaka bato ya fasonaka bango wana nde batangaka kombo bango wana nde bapanzaka kombo na ye en mal. Alors dans ce cas to sala nini ko réveiller ka conscience ba congolais bandeko nyonso ba bitumba oyo Karim azobunda bato oyo bazobundisa via Karim Mokonzi bato bakombataka bonheur na ye malheureusement ils sont là bas congolais. Alors pourquoi tu dis qu'on accepter que na Congo Kinshasa tous à la peine à Karim Mokonzi tous à la peine à moi na moi simoro oyo à kanga internet moi na moi simoro oyo à réunir ma casse sur internet pourquoi vous dites qu'on accepter présence à Karim Mokonzi tebolo bananga na kabilo bande ko ngai Oromona kaka ba mari lor ba bundisa kaye Oromona ennemi numéro 1 tout est ko kabodio Toti ko kabodio toyoki ba audio nyonso maloba ya Myriam donc conversation ya Myriam na Blandino Mari eza pasi mingi pe ma bandeko la ngai soko tali Myriam on comprendre que ça dit ayaka fan ya Karim Mokonzi tellement linga ki mingi a vu a façonner Karim Mokonzi a vu a pesi baptême Karim Mokonzi a voix a pesa Myriam kutu kombo ya Mokonzi o ezala même pas kombo na ye. Alors, balinga rabatu ndenge nini mais lelo oyo Myriam c'est la première personne oyo do ennemi juré do ngazo comme ça Karim ennemi juré na ye pas si mingi pe mawa de la vie ya Karim Mokonzi asala rabatu bolamu batu basala ke toujours mabe Karim asala rabatu bolamu batu basala kaye toujours mabe mais c'est quoi ça bande ko ngeza pas si mingi pe mawa to kenyela kaya Blandino Mari la pauvre fille à Batou Blandino Mari en tout cas n'a évité vraiment Blandino Mari nzinzinini oya don nzinzinini oya soit kiyo nzinzinini oya akosa kiyo Blandino Mari oyeba na kate biso nyonso toyo koyeba Blandino Mari grâce à Karim Mokonzi la baronne
biso nyonso toye koyeba kombo wana ke Blandine Omer moko azaka na Londres na ma présidente grâce ya Karine Mokonzi la baronne. Mais tala lelo oyo, mais tala lelo oyo, tala lelo oyo, tala lelo oyo. Mais tala lelo oyo. Toye ko découvrir la vérité que Karine Mokonzi azalaka na relation ya bolingo na ndeko ya mobali na kombo ya Era Ramsès. Et le bande de Xbox Ramazani. Voilà. Et le bande de Ramazani. Nani de Xbox Ramazani. Voilà. Alors, pendant que vous avez une relation, pendant l'histoire de se dérouler, Karine Mokonzi a toujours Pemenia, grand ya ndekona ya moi si na koma Blandine Omar mais nzokande Karine Mokonzi a victime ya Mosinjo. Donc Blandine Omar o Karine Mokonzi a foulaki. Blandine Omar o Karine Mokonzi a dit avoir façonna. Mais kaka yé mouté dans mon bali oya monega ya obimanaye et ça kaka Era Ramsès alias Ramazani. Tala ingratitude oyo Karine Mokonzi a victime nango la Chine. Ya mwana nga na kosenga na bino boye. Ça dit botia ka Karine Mokonzi, botia ka star na bino na mabondeli. Lelo oyo awati ko bimana château. Parce que château on dirait piège. Donc château dans qui piège si comme oh bakanga qui bébé que vie na yo kufela kuna donc ako évoluer te ndenga koti château wana donc obimana ye kuna fois la te bembe mais ba prière grâce à ba prière il y a la Chine grâce à ba prière il y a maman Anna Mokonzi grâce à ba prière il y a maman Charlotte abimi kuna en bonne santé à sa vivante en bonne santé. Alors pour un nouveau départ na yo ezali ko ya la Chine tokosenga na nini tokopesa ba conseil tokolobele maloba malambo de façon que batu ya mabe baya su na nzela na yete batu ya mabe lokola ba Blandine Omar baya lisusu na nzela ya Karine Mokonzi te parce que ndeko na biso mwasi afula kabatu apesa kabatu makambu mais okomona kabatu toujours kozongi c'est la ingratitude mais okomona kabatu toujours en retour na place ba do ba sale bolambo na place ba zongi sele bolambo oya sale la kabatu Batou, batou toujours makambo ya mabe. En retour batou, ça toujours ba complot ya mabe pour la déstabiliser. Okoyoka na ba voice, bande konanga bokoyoka na audio. Mutoro la Myriam Mokonzi. Torobenga Myriam Mokonzi parce que wana ezali kombo ya baptême ndenge ba mama ya la Chine balobaka. Mokonzi ezali kombo ya Myriam ya baptême. Torobenga ka kombo wana. Okoyoka na audio Myriam Mokonzi ko insister. Que faut obéter leur mot ya silencier. Alors on a quatre à silencier, on a fait à silencier. Voilà, alors Bilo a silencié Zaranini. Pour avoir Zaranakati, Bablo rebelle, na kati, on a par exemple un silencier. Il a pas si ming, il peut m'abandoner pour l'angaï. Alors les lots automoni moi on bat le na combo ya Era à Kitina Kinshasa kuna o génération conscient. Mais ce qu'on qui ba audio na ye moko auto oyo ki awa. Ba bêtise mais insanité o azo misala munoko na ye. Non. Azo mérité ko la tête tout autour ya première dame té. Donc avant mutu moko pena fa tie musika. Avant mutu moko azo mérité pena za la pena musika. Alors, tu ça nini makambo to kena ngo wapi? Bato nous passer la Karine Mokonzi mabe. Karine Mokonzi ça là ba toujours bolambo za dépasser. Era Ramsès wana, ikara ye muta kumisa mi penda Karine Mokonzi. Kaka ye mutu apanza sango Karine Mokonzi bebe, Karine Mokonzi boye, mais lelo oyo awanga na nyoso lelo oyo akomi na ye nemi lelo oyo ça dit akenda ko bitika na maboko ya mutu aya ki pona luka azwaye pona ba idée ya ko déstabiliser Karine Mokonzi. Iza pasi mingi pe ma bandeko na ngai la Chine bolinga Karine Mokonzi na bolinga solo botika yete soki botiki iza vraiment pasi mingi pe mawa. Alors biso to kosala nini tukutaka Karine Mokonzi na mabondeli to kopesa ba conseil aye ba kabatu ni ozana bango Karine Mokonzi motema malamu pe lekate na nouveau départ o ezo ya Karine Mokonzi motema malamu lekate kolekisa ki motema malamu te Karine Mokonzi ba français baloba trop bon trop couillon soroza gentil mingi ezaka rapona mabena yo mo parce que on est ici gentillesse na vie ba yo ko mona c'est gentillesse wana ye bango ke yo lingi mokili me mokili lingi yote yo lingi bato me bato ba lingi na bango yote alors to koloba nini Karine zwa mayele Karine zwa confiance et ko sala bien makasi mingi. Merci de m'abonner fidèle à AMK Télévision à m'aider Mackenzie Poutine la puissance. Voilà, pire vers petit na ça va bien. Mboti na batutu, Audrey Lutumba, Rotika la bien.
lelo awa nayaki na masolo ya Karine Mokonzi la baronne ezali sujet d'actualité na internet naye kobeta yango awa mpona bandeko bayoka bandeko ba comprendre. Bye bye, à la prochaine.